Tuna beau-frère. Problème lisusu. Fièvre, fièvre, esali 4 jours. Fièvre? Awa lohitalu. Donc place outi na malade etoko alaki te kolala kaka etoko. Mbongo ke triste eza te mbongo azwa traitement te ovanda te. Ovanda wapi? Ovanda wapi? Ovanda obela tikelo kiti. Tikelo kiti. Okoki kovanda wa te. Napesa yo mbongo okende dispensaire. Oya kovandela ngai awa. Wana makambo mosusu otraiter. Oza koyoka bien to moyen ezali to okende mbala moko na luhitalu yo oye awa awa luhitalu ma moyen. Nakopesa yo mbongo ya traitement mais ngai nakoki kokende kotika l'hôpital te. Awa banki. Okosalama te. Oye koluka mbongo awa. Awa banki. Esika babumbisaka mbongo. Adiaka notiki na hôpital te. Ye moto na bakombi banini. Nakokende te. Nakokende te. Zwa mbongo ya traitement nakokende te. Nakopesa yo mbongo nakokende te. Samata. Mariage. Nanga beta mariage. Kende luhitalu ba problème ya mariage wana tukufunjila yo mukanda. Tozosola na beau-frère makambo ya famille yango. Tozosola beau-frère nanga tena tika kende zwa traitement nde ozobela so okweli ngai. Nayebi te so olingi naloba ndenge nini po nga nazoloba yango wana. Et puis ba sœur na nga na ba frère na nga ya famille chrétien so bakokuta bayebi makambo nyonso ya mabe osala. Bayebi ko nga naza mwasi obala bongo famille chrétien te. Mais ozwi mbongo kende luhitalu ma toza kosulula makambo na biso ya famille. Fala ntobo tika mata na nzela. Yabani fanda wana. Okula oya poko ya ndako. Oya ndako. Ça va na oya kende na oya na poko. Fala. So noko no yo yo jupe mo eza kuna ekoko. Okulaka oya ndako oya oyeba so ordonnance osombelaka te. Nazongisa yo na libala epo otuna date ya mariage wana fute. Akei. Akei. Oyo nyonso espionnage. Aye kosala azalaki maladi. Esprit ya mabe otambusa ye wana esprit ya mabe. Ya mabe. Muntu ya maladi, muntu ya maladi asi atie couleur awa asi atie biloko biloko ndenge basi ya beauté muntu ya maladi azalaka mushindu wana. Hein? Kindoki mutu otambusa ye. Na famille chrétien bayoka ke o bokulaka azwi nani fololo azongisi ye na libala. Ako frère Malos na Gilles Bokande bazalaka wana. Falone. Otanga choc ya kosakana te. Tukende kuja. Beau frère. Yaka tukota tukende kuja. Fololo azonga na libala na ngai. Baloki te. Mafuta kutu ekoki ata te. Mama ee. Oh, Seigneur na ngai. Nani kuna? Ah, moto ayi te. Ngai oyo mama. Mama yaka ko yaka kofanda sama. Natika mapapa. Te, yaka tokoya ata na mapapa na ofanda ko. Nakomona neti okoyeba nga te. En tout cas, naza na idee moko te mpo na yo. Okobosana ngai na nzela na lezo. Ah, yo nde mama ya ya na na balabala oyi na Simon na bino. Oyo wapi? Soki oleki mama asalaka kwanga. Ah, mama na Felix Diamani? Mm. Ah, yo. Kote wana. Soki mama wana. Oyo elandi. Nga mama na fio te. Nayebi ye te. Ah. Yo nde okobosana ngai. Ngai nayebi yo malamu. Nayebi na mobali oyo na yo. Bongo sango nini omemeli nga mama? Nayaki mpe na sango oyo mpo na likambo oyo ya mwana oyo na biso. Mwana oyo na biso oyo mbai te. Ah, fololo. Okomona bana bana mibale soki mpe balingani biso baboti toyaka te. Soki likwei lelo awa ekomi ngambo ya moboti. Ntango fololo na mwana oyo yanga balinganaka ngai yenga nayaka te. Yo, ah, je vois maintenant. Yo nde mama ya di? Ngai nde mama na di. Nayi mama oyo na ye te, me nayi tata mwasi na ye. Ah. Eh, mesana kaka mama na di, mama na di. Me ngai nayi tata mwasi oyo na ye. Mais mama, makambo adi asali mwana na ngai eza malamu te, hein? Oyebi ka abebiseli mwana na ngai libala. Na nini? Me mwana na ngai azalaka mwasi ya libala. Mwana na ngai abala. Tala lelo oyo ndenge akomi. Bozomona yango malamu vraiment. Sikoyo mobali na ye wana boyi. Bongo na ndenge ye akomi sikoyo bomoni ndenge nini? Ngai nga nakomona nini? Si likambo ngai nayeli yango wana te. Mbai mokolo wana ayaka kuna na ndako na mikumba na ye nyonso. Akoloba te bajemisi ye na Adi. Soki Adi ajemisi Mbai, nga Adi naluka Adi banda kala. Adi alongwa na ndako na nga kala. Eh, mama, olingi olobaka Adi azalaka epa na yo te? Adi ayaka epa na nga te. Adi na makambo na ye ya mabe ya bazunguluke, mobali oyo na ngai okoyo azalaka matata abengana ye. Ella. Adi ayaka lisusu te. Eh, mama ya solo wana mpenza mwana oyo ya nga. Oyebi meme libala na ngai lelo ezali elingi ebeba mpo na mwana na ngai wana. Eh, makambo Adi asali ye wana. Tata na ye kutu soki ayoki nga nakosuka wapi? Nazali awa nasi natelema na nzela. Hein? Mama, en tout cas, bosala tu mwana na bino azonga ya kozwa mwasi na ye. Sinon te boyebi nanu ngai te. Hein? Isako, soki oyo na yo libala elingi obeba mpo na mwana oyo na ya yo. Be mwana wana moko aboma mabala ya bato mibale. Oyo na nga mpe mobali alingi toboma na libala mpo na mwana oyo na yo. Mpo mwana oyo na yo alobi akokende te ndako oyo na ye be wana. Nabenganaki ye nde kobengana. Mama, ce n'est que normal. Hein? Ce n'est que normal eza zemi ya Adi. Ce n'est que normal mwana na ngai il faut boluka Adi aya kozwa mwasi na ye na malembe. Naboyi makambo zemi ya Adi. Adi mokolo je moto azemisi yi te. Oyo azemisi ayi te. Kasi oyo eza mama na yo, eza tata Nga na ye tata responsable na ye. Baboti oyo na Adi bazali awa te, bayi na mboka. Bon nani amema Adi awa na mboka? Yo yo moto ovandi na ye na Kinshasa awa te? Nayi na ndako te mama, nga pe nayi na nsima na moto. Mobali oyo na nga alingi Adi te. Mama nalingi mindondo te, bobenga Adi bobende matoyi aya kozwa mwasi na ye. Nalingi ba problème te. Soki abebiseli mwana na nga libala na ye ya bosembo, nalingi ba problème te. Yango libala wana yo okoloba ke Adi abebisa? Mwana oyo na yo si baboyana kala na mobali bazongana bazongani si Adi alingaki abebisi ye na nini? Mwana oyo na yo nde abomaka libala liboso. Ah mama. Loba pe bosembo te toyebi baboti mama. Yo oyebi nga nanu te eh? Nasilikaka mabe ngai. Ehe. Eh, nasilikaka mabe mama. Nayebisi yo eh, napesi yo 2 jours. Soki namoni Adi te, okoyeba nga. Parce que nga nakobebisa libala na ngai te likolo ya, ya bapotopoto ya Adi ye na, na fololo. Nga nde nabebisa oyo na nga mpo na mbali. Na bojobo oyo na mwana na bino mwana moke, yo mwana mwasi, soki mobali alongwe mosala, kanga motema. Mwana oyo na yo abomi libala aboyi. Bongo ye mwana na yo aye kosala nini po aya kolinga mwana na nga? Ye amonaka te ke aza mwasi ya libala? Bino baboti na basi bokosana. Eh tala mobali na ngai tala mobali ya mama telema kende. Na telema te po likambo nga naye koloba na kui solution. Na te solution ya nini? Eh so telema nde kende na boyi ba solution nde likambo ya na boyi na ngai oza kongalaka lokola mbika na moto boye. Na ngai te na koloba likambo ya mwana. Soki bajemisi mwana oyo na bino ifoti na ngai te. Bajemisi bajemisi nini? Eh boni ko? Ifoti ozo nayebisi obosani nde adresse telema nde kende. Mama. Papa. Likambo nini? Mama nga nayebi nayebi mama oyo te namoni kaka ndenge akoteli awa aza kolobaka makambo moko ezanga ntina ondenge moto ya liboma. Ehe. Moto ya liboma? Na moto na liboma. Mama. Oza na problème awa? Ah, tika ye akende te, eloko nini mama, telema nde kende te, likambo nini Telema te. Oh, likambo Bongo okotisa moto na lopango na ndako vraiment boye. Nga nakanisaki mama normal, nayoka makambo azoyebisa nga ezanga moto na makolo. Hein? Nasali nde mabe lokola naye koyebisa yo moboti. Nalobi mama pardon. Et puis après okotisa moto na ndako di. Solo na moto libanda soki osisi na libanda. Comment yo moto oyebi ye te obali na ye na libanda ti na kati ya ndako. Tu trouves ça normal? Ata yo moko ma chérie, asengi nga lere aye wana apesi nga mbote na mondenge oyo naza na makambo ya kosolola na yo. Yango lokola nazwi na na cuisine nalobi tovanda awa tosolola ye akende. Mama. Banda kofinga nga banda koloba makambo eza. Ehe nini ehe nini. Mama nga na mpingi yo. Ofingi ngai te, ofingi ngai te. Mama. Telema nde kende. Yo nani? Mama te ezolanda ye likambo. Nakosala lokola nakonkina yo. Soki nayebi te soki oyebi. Kokina nini? Nakondima te, kokanisa te nakobeta yo nkala. Eyi nkala te. Mwasi oyo na yo akosala sambake ayebi ngai te. Bongo nayebi yo. Ata yeba yo naza na ntina koyeba yo te. Matayo. Oh, yo camarade na nga. Matayo te. Ata tosololaka te mais na quartier toyi quartier moko. Mama, papa. Mama ofandi wapi? Nafandi na balabala na bino be na sima kuna. Mama e, yo oza moza te. Telema nde kende. Oza ba camarade na ngai te. Okokoya pe camarade na ngai te. Nga nayi kama yo mwana elenge boye okoya camarade na ngai okoya. Mais likambo ya yelelika. Problème ya yelelika. Ah, eza makolo na na mutu. Yo omoni yango ezanga makolo na moto. Telema nde kende. Oyo na ngai mobali akweya na se likolo na zemi ya mwana na yo. Nani? Boni boye ko? Papa. Oyo na yo mwasi akotomboka ye kanda te. Eh, soki nga na mama afanda Jacques. Soki oyo nga nafuyi kanda oyo na ngai enga na tie. Bon, likambo eza nini? Mwasi oyo na yo akoloba te. Mathieu nga nayebi mwasi oyo aza songi songi mingi. Abanda kokosela ba na ba azokosela na ba fololo makambo. Mwasi akamiso paipai boye te mama. Mama nayebi so pesa mbata ezokozo. Oh non, pas jusque là, Jacques. Hein? Oyebi nga. Mama, problème eza nini? Papa, likambo oyi boye. Mwana oyo na bino. Mwana mwasi ate. Imbali. Oui. Mwana na ya mama oyo te. Mwana na biso. Mwana nga mwana nga asali nini? Ozokosela makambo awa. Yoka nga naloba te boni yo mpema likolo likolo. Olobaki moto ya liboma te. Zela nano aloba nazo. Moto ya liboma mpe alobaka ya sise te. Oh. Loba mama. Imbayi wana. Oui. Ayaka soki makangu ya mwana nkaji bino bakongo bolobaka na mwana nkaji oyo na ngai. Mbayi bajemisi ye mokolo wana namoni mbayi aye na ndako na mikumba na bavalise aye kokota. Boni yo lokuta boye mama oyo nyama. Oh di Jackie. To epa yo soki mona folola bima wana mikumba. Mais na bia soki moto azoloba ata moto aliboma soki azoloba landa ye nano. Oh ngai ye ngai nyonso mpo na di. Nini oyo alingi aloba adi adi wapi? Tata adi oyo bokilo oyo na bino bokilo oyo na yo lokola yo oyebi te seke ye ayebi. Bokulaka kaka te bokilo. Ye ayebi adi. Adi oza ndeko adi? Adi ayi tata mwasi ngai nayi tata mwasi na adi. Bon. Ayi mwana oyo ngai na boko. Oyo ngai nayi kuna na ndako mpa na yo? Baswani ngai na mobali oyo na ngai libala elingi kokufa be likolo na makambo ya mwana oyo na bino imbali. Mobali oyo na ngai amati na nzete amibambama na se mpo na fololo. Mais c'est ça maman na ngai ntango nayaki epa na bino nalobaki na bino kopesa mwana na bino conseil. Est-ce que bosi bobendi matoyi? Po ngai ndenge naza awa mama naza soki ozalaki te mobali na yo nalobaki na ye oyo eutaki na motema na ngai. A menace ngai mais lokola ngai nalingaka matata te nabimaki nabimi nakei. Sikoyo problème atindi yo lisusu maloba oyo oyebisa ngai makambo mosusu. Be conseil yo biso to conseiller na bino mwana bo conseillaka te. Adi oboka kotinda ngai na conseiller ye. Adi ayaka na ndako na nga. Adi alongwa na ndako na nga kala. Oyo makambo nakomona ngo film. Hein? Mwana oyo na yo azui zemi. Esi akwaki zemi. Kala okata mama oyo. Azui azui zemi epa wapi? Nani azui zemi? Mwana oyo na yo folola ye na mokumba. Oza ndoki. Nani ayi ndoki? Oza ndoki. Mama, eh eh, Jacqueline, calme, calme, calme. Yo otindaki mwana oyo na yo te. Mama, pardon, mama, pardon. Nani aza na mokumba? Imbayi. Ayi na zemi. Ah oui. Bana nga eza lokuta. Yo okosala songi songi na libala. Mama oyo, oyo mama na ye atindi ye na ndako oyo na ngai. Eh lokuta. Jacqueline. Yo soki omona epa nga na tela. Mais ozosala ba scenario Jacqueline. Aza na mokumba zemi. Ayi na mokumba mikolo ayaka kuna ayaka asanza soki misato soki minei. Aza epa na yo? Akovanda wapi tata nga naye na ndako na bato. Oh Seigneur. Nga nabengana ye te. Yango nakoyebisa bino bokwa oyo ya bino mwana bobenda matoyi. Nga nini? Aluka di esika bayebani. Olobi nini eloko te? Mama merci. Mama merci papa. Kende kende mama merci. Kende. Mais mama mwasi mama moboti ayaka boye te soki oyi na mwana mwasi. Oyo ayiba embusu na mwasi oyo. Jackie, Jackie, mais c'est quoi ça? Jackie. Oh Seigneur. Fololo a, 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 oh Nzambe na ngai. Nzambe mpo nini boye ko? Pourquoi ça? Dis, omoni makambo? Est-ce que omoni makambo? Omoni esika tokomi? Fololo aza na zemi. Ya nani? Oh Seigneur. Mama na ngai. Ah, ya ya. Oh là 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 là. Alors Jackie, eh, ndenge nazoloba awa, nga nabimi, je sors. Soki nazongi, nakuta yo awa te. Ozoka ngai? Ah, Dis, zemi, zemi, zemi. Et suis chez moi, zemi. Et puis, bombi. Oh non. Non. Non, non. Non. Je dis non. Non. Davin. Na ye. Nakomi Matadi. Nakomi Matadi. Okomi mpenza Matadi. Nakomi Matadi ko bayambi nga mpenza bien. Bayambi yo bien. Pius ayambi nga bien. Nakomi Matadi. Oh, nayebaka Pius po ayamba yo bien bien. Po moto wana aza bien. Ayambi yo bien. Akipe na makambo nyonso. De fallait sikoyo nazonga. Oyebi ke faux. Natikaki faux na zemi. Nayebi yango bien. Nde nakomi asinga cope moko eza na Bandundu. Hein? Cope moko eza pena na Bandundu pena boye. Bien. Atika biloko wana. Na nga sikoyo na yo sikoyo, oye na makambo ya bien, faut tokoma epa ba faux. Totika kozongisa réputation na yo. Oh, tokende te, tokende, tozoluka te na kata ki cherche. Na kata ki cherche Davin. Oh, ozo comprendre nga te. Oh, na kata ki cherche. Suka nango tokende ndenge nakomolemba. Oh, Davin. Oh, ba donc na na ba nanga sikoyo makambo yango. Nakomolemba. Natika na makambo yango. Mais nga espoir na ngai alaki koya na yo. Ah, atalaka mariage yango une semaine. Mais nga nazo comprendre te Bandundu. Naza na kati Bandundu talaka Bandundu. Donc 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 natika na makambo yango. Na forcer na kopa yango. Donc tu ayebisi nga boye. Na de Bandundu. Mwa mai olembisa nga mosi olembisa nga sikoyo. Yo nde ozolembisa ngai. Ozwi bango te. Nalobi eh. Na oje sikoyo Bandundu. Ah, bayebisi nga Bandundu makambo kitoko mabanga mpenza ya bien. Mabanga. Ozwi mpenza bo pa ozwi mpenza bo bu sala ndenge oza boye. Oh, oseka. Mwa oseka nga sikoyo oseka nga. Ah, di bozuri ya moko nazo. Théâtre bosala na nini? Yoka. Ah, libanga mpenza boye libanga. Naboyi te libanga. Libanga mpenza na Bandundu ebimi boye. Pouf. Kaka moko tozwi kaka pouf. Makambo tout. Tovide. Ah, sikoyo ndenge eza awa. Ezotika na Pascal. Na Pascal? Ah. Oh. Mais oye Bandundu. Oh. Na oye Bandundu. Ah. Oh. Po mpenza, nayebi ke po, ah, tala kaka. Po azanga, na oye pa na bango. Vie na bango. Oh. Na la ezanga. Te, tala, likambo ah. Ah. Yebisa ko. Bakenda yango ndenge wana te. Bon, yebisa nga nga nakopesa message. Nga na problème te. Yebisa pina faux soko tika ntango kozonga. Yebisa faux. Bazala calme. Hein? Est-ce que Sarah ayebi kopo? Ah, na tokutani te. Bana tona tokutani. Ayebi yango te. Nanu te. Ayeba te comprendre yo za pire nga. Nga nayebi yo ngai. Nakobomba secret. Ta biso ba TV te. Yebisa yebisa pina faux azala calme. Soko te na faux. Azala penza calme. Calme ngo eleka te. Nadie penza bandundu koluka lar. Naboyi te. Bon, ça va. Toke. Dieu laisse nga. Toke. Sikoyo odongolanga bongo pona. Mama, bolingo yango yango oyo nde. Ah, sengi. Oyoki nga na tongo mobali. Osali nga mpasi, hein? Eh. Otiki ngai awa okenda oyo ovandi na ndako ame. Nafandaki te. Naotila. Naotila papa biso bilo na mesa. Ndeni. Bien? Naza bien? Boni yo? Bien. Kaka boye. Ndeni bokutani na Adi te. Ah, mais Adi tozalaki nde na ntongo, hein? Aye. Tozalaki nde na ntongo, oui ayaki. Ah, bien. Mais malheureusement voyage susu, hein? Ah, Davin. Adi ake Bandundu. Ati koseka koyo oseka Ake wana Bandundu. likambo ya esengo. Mina nyonso nazo esuti. Adi ake Mais mpo Bandundu. kopekisa ye. Napekisi koma. Sikoyo nyonso eyeka na motu na ngai, yo mo oyebi ke Fayulu aza kolinga ne esu Adi te. Ngai mo nasali kaka nyonso sikoyo Fayulu na mobali na ye baboyani likolo ya Adi. Sikoyo ye wana atie mwana bato zemi ake esu Bandundu. Nake luka te. Oh, mais faki aya nanu a rassurer Fololo, atia Fololo calme, atia ndako ya Fololo calme, bongo akende mobali asalaka bongo te. Mais aza mobali, olobi bien aza mobali. Tika akendeki na Ah, koluka. ye Adi kalakala wana abanda koluka azwa te kaka lelo nde azwa. Oh. Ye Adi abandi koluka lelo. Mama, chance eyaka mokolo moko te. Ah, Nzambe apesaka moto eloko mokolo moko te. Bilongi ya chance emonanaka te. Bilongi ya Ah. Adi wana ya bilongi ya chance. Wana elongi mabe. Malamu. Mina regrette, hein? Mais yebaka ake Bandundu azuka ake koluka. Mais asali mabe te, hein? Wana yo regrette. Bongo sikoyo biso to regrette. Hein? Sikoyo mwana bato ata yo moko asi talaka vie ya mwana bato. Azali na libala ne, hein? Azalaki bien. Ilingo baki Adi wana eleki bokulaka wana. Hein? Adi eleki bokulaka te. Lelo lobi. Mais soki nazaka okotele mpo aza masta na yo. Sikoyo aboyisi mwana bato libala na bokulaka sikoyo ta makambo akomosala. Lelo Wana yebi Adi bien. Adi Lelo aleli lobi boye vraiment. Yo nde fako pekisa ye ndenge ase bokebi ta kimi na ye mpe libela. Sikoyo nyonso eyaka na motu na nga naza na nga mpe mwana moke nga na ndako otia fololo. Toujours heureux. Navanda boye kala. Yo vraiment. Kovanda boye na mobali Nostalgie na yo kala. esekisaka ngai fanda te. Obimeli wapi yango suku? Ah, mama nazalaka na kati ya koyengayenga. Nayi pa tantine Claudine, mama Saïda. Okoma ko ba yebisa Paul akoma kotambola Davin. Okoyoka hu azalaki na Victoire. Oh, Te, ayaka façon ya ko se défouler quoi. Yo mokolo na bokutani na Christophe na Victoire. Oh, ok, soki Kasavu boye soki wapi. Comprendre nga si naotambola wana yo oza kutu moto apose nga baquestion wana te. Naoyeba na ngai mais eza yango vie, eza yango bamakambo eyaka nango elekaka. Omoneli ngai ye te. Azali. Ozobanga nini? Gloire à Dieu. Tobaka vérité. Aza kasi nani namona ye kasi mpona na posa na ye. Hein? Ye namona ye te. Masa akendaki Bandundu. Ti autaki Matadi ayaki. Mais sikoyo aza na Bandundu. Quoi? Aza na Bandundu. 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 Akisa nini? Ake koluka te. Vanda calme. Ayebisi ngai aza ya yo. Bongo yo mape baloba na moto likambo bongo, hein? Ndenge eza wana Adi ayaki na ye, hein, Fololo. Yo ozala boye nde nini? Hein? Adi ayaki na ye. Sikoyo mbongo oyo awutaki nango baza ye, ndenge atiaki ba calcul na ye ekokani te. Sikoyo yango wana akende na Bandundu akende kokomplete ba mbongo banini. Mais ayebisa nini azali aza kosala. Akomi na ye mpe kutu na Bandundu te, asuki ne, hein? Obi akende ye. Akema Bandundu. Te, akosala nga boye te, akoki ko aye fala ye tosololi. Akende kaka na Maluku awa, akende na Maluku. Oyebi ke yinzi eza esu ndenge ezalaki te. Mama eyenga akende na ndako kuna donc alobi oyo alobi n'importe quoi. Davin, ya solo. Mama eyenga akifunda. Eh? Na ndako kuna calme eza te, mama donc aza mal à l'aise. Papa nayebi te kutu, nayebi te. Nayebi te. Soki makambo adi ya marche te ezaka mama wana. Mama wana na kindoki. Yo monaka te elongi ya mutu te. Esengo nini vraiment ya za nango mwana na te mwana bato zemi. Okende na famille ya ya fille wana okende oloba. Plaisir nini ya za nango. Wana eza kindoki mama. Alinga lelo mwana oyo aza na libumu. Ba mama na baza soki sa kauki okomisa okauka na wenze. Eya solo. Mwana aza sort na ye nayebi te. Sort na ye. Tata azokimakima. Tika na mambo. Tika oloba bongo akelukela mbongo. Adi ndenge aza aza na posa obala yo. Akeluka mbongo soki azwi mbongo ayebaki na famille na ba finaliser makambo. Aza komela masongo ndenge bazomelisa ye na esprit mabe. Tata mwasi na bango wana. Mbongo wana abombaka. Kindoki tata mwasi na bango. Nangi na libala na ngai nazalaki bien. Nazalaki bien. Mais kozala mpe kaka bien pa adi mabe eza te. Adi akeluka nde mbongo mama. Eh? Mbongo babukaka yango te, mbongo balukaka. Bongo soki afandi na Kinshasa bo olia nini? Mino mona ya ta komona na miso ya Sara. No mona ya ta komona. Na place wana pe. Eh mwana omona di te. Ezala bongo te. Wana pe asali mabe. Oyo basali mabe yango soki bomoni mpe bokondane mpe bokutana na ye. Oza mpenga otolobela masta ne. Ndenge nini ko? Lolita. Akoma femme d'affaires. Amonanaka lisusu te. Mokuse esili oko molai eh. Ndenge nini? Bien. Eh, okondi ozobela? Mobila te kaka motu pasi mama. Yo mpe osala makambo lokola na litio oyebi makambo eza na ye te. Ndeni yo. Nani Sara boni? Fanda. Te nazofanda te. Okoma kaka boye debu debu mama, okoma kaka so na solo na nzoto. Nasepeli kutu ndenge nakuti bino mpe nakuti fololo awa. Nayaki kaka mpo nalaka bino te. Olaka biso kende okufi okufa lelo. Nao voyage na ngai. Ozokende. Malweka. Obenga ngo voyage. Yo boya yo ozalaka boye. Eh. Kende Congo. Namaki kaka lobi baleki ya mobali na ngai oyo ya poto eh. Lobi kaka tofandi namona kaka enveloppe eye billet na ngai eye. Eh. Mobali. Eh, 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 oyebi makambo wana te. Mpo namona ba aventure ko biye eye eza ngo biya mbuji mayi me bayebi so ya poto esalamaka nango. Yo ozalaka noka bongo bapesa ba makambo na bango nyonso biloko nyonso esila. Sikoyo eloko na banda kozela nde billet. Lokola lobi billet eyaki nazo oblige na voyager lelo. Donc oza bozo voyager. Nazo voyager na ngai na poto. Ok poto. Eh nake na ngai. Pa mobali na. Nake pa mobali na ngai ye. Lita otali ntampala wana mobali kutu oyebi face oyebi ata elongi na ye te. Ozokumisa pe yoka ata soni pona koloba na bato kokende poto. Nga nayebaka yo mpo na yo ozala naoka ndenge wana mosala naoka kaka kosabote mais okotika kaka na position wana nga nake na ngai eh. Okende. Naokende na ngai. Mokolo nini? Nayebi te na pokwa nazokende nayeka nalaka bino te. Bozokangela bango boye eleki monene. Eleki molai sikoyo ifo na nabeta mwa ndambo talaka. Oyo pe utaki poto no namono nango te. Kasi avant voyager faut bayelo bilamba oyo voyager nango. Batia pe na machine oyo ya molai kuna. Eh? Machine ya molai. Problème eza te. Bon voyage. Bon nakei. Baninga bazala ata bobengisi ata baninga tomela mwa moko mpo tokabwana. Ese eloko te keye na yo kaka. Eye brusquement moyen wana biso tofanda tomela mwa moko eza te donc eye brusquement donc nazo oblige nakende ko eyaki lobi donc heure na 22 heures ntango nakomata kuna aozela nga tala kaka. Chance no kaka mama chance ye na plateau. Bon nakenda no mpo bazozela ngai pa ndonga Suzuki ya libanda. Botika malamu eh. Ozokende poto epa mobali mosusu baozela libanda epa mobali mosusu. Fanda na yo fololo oyo oyebisaka ngai nayebi lolita te ngai nayebi lolita bie ti awuti kalemi ti na ti na mouvement ti ndenge akoma oloba mpe lingala boye yo kasi poto wana poto abinsampala fa na yo mibali ya poto yango yo oyokeli motema pasi ayebi ata elongi ya mobali wana te eza kaka libala libala commission eza libala eza libala ya commission papa oyebi ata te mobali yango mso aza koka omona ye na photo passeport tika mobali moto azwi chance ngai mpe nandimi teke ya poto wapi bilongi yango ya poto ya lolita malamu mama eza poto te nga nazongi na nalili nakoma mwa attend po koboyaka ba desordre na palais mama aza calme te naokela mama yanga mawa donc te mama vraiment aza mal à l'aise calme eza nango te na ndako nzave nga nake na ngai soki ye fantôme wana bokutani na bifika soko te bokutanelaka akomi fantôme ko ololo fa na yo likambo ezwaka motu ezwaka nango nzete te fana na yo baplike baza na yango bato bien bien baza na bango ata ye soki aboyi na ye adi nakutani bo mosusu nde akobongisa nake na ngai nakolukela nango yoka mobali mosusu ya bien fa na yo oyebi ke amana kofanda boni natelema te mpo yo ofandi mpo anini yango otiki adiake soki baluka sino mwasi na zemi siko kanga nda wando ya kolelalela tokende na bakote wana ta tobima nanu kasi naolaka laka tobima omaki papa e naoya yo osali mabe yo ofa kopekisa adiaki ete nga ozokamwisa ngai nakobala kaka fololo C'est moi. Bango eza makambo eza makambo na bino ok naninga bananga nakosimba na nzoto te nakosimba te ok Mathieu pardon Mathieu et puis nalobi iti ndenge oza wana ozokende ofanda epa bapara na yo ok ozokende ofanda epa bandeko na yo bateya yo lisusu baedike yo ya sika bongo yo okamata éducation wana bakopesa yo opesa na mwana na yo Mathieu pardon non boye te pardon Mathieu mais boye te boye te boye te Jacques. Boye te. Bozomona? Zala libanda. Nalobi kokota eza libanda. Agnès. Eta. Ozokumisa eta. Eta akomi nango. Maman. Tu vas me dire la vérité. Rien que la vérité. Agnès, opesi ngai soni. Nazokoka koanalyse likambo oyo te. Ekomeli ngai, ekomeli nga bolo. Mama, okomi na niveau oyo ya zemi. Mwana mobali oyo ofandi na ye soki mbula boni oyo nayoki likambo ya zemi te. Une femme mariée lokola yo lelo okoloba na nga okoloba na nga nini? Okoloba na nga nini Agnès? Ne pleure pas, ne pleure pas. Ne pleure pas. Ozala na nga infraction eza consommé infraction ezali consommé même na miso ya leta lelo soki le mwana mobali wana alandeli yo c'est ton problème eyebi na yo zwa solution noki mais ngai nakoloba nini ngai nakoloba nini ngai nakoloba nini mais c'est grave adi adi yango soki aza ndenge nini Et soki aza molayi soki mokolo ata kutu aza na mbongo na ye ndenge nini ma fille otinga wapi okoloba na ngai ya problème ya éducation na éduco malamu te voilà complicité ya yo na mama na yo lelo ememeli nga ngambo c'est ça nalobi nalingi kobetisa nga mabaku te nalingi problème te Nalobi zala kuna reste là bas. Oza na soni te, oza na soni te yo. Oyo bakoka kotika ye pa adi adi. Mais bokosamba bokokende prison na yo mama na ye na ye bokokende prison na adi adi pe oza oza na courage. Omoni résultat? Omoni résultat? Eza soni. Eza soni. Hein maman? Mpo na ngai eza soni. Mpo na ngai, mpo na famille na ngai, na crédibilité ngai naza nango. Mais infraction ezali consommée mpe ezali individuelle. Tu vas regretter la vie. Oh, ah, c'est grave. Nelly, Nelly, Nelly. Nelly. Oui, eh, nazoyoka te. Eh. Bonjour. Bonjour. Nde Niko. Mikolo ebele eh. Naza nanga bato nanga bakomi koto te. Okimi, baye nanu te. Yelaka bière moko kasi. Ça va. Bonjour. À votre soif. Merci. ofandi kaka yo moko nga mpe nafandi kaka nga moko yango na napusana na nga kaka na sentiment kaka opusani no kaka nasepeli kaka tomoni mabe eza esika kofanda na yo temoi namoni elongi na yo neti namona yo deja osalaka na na kiava express oza coordonne te nga zanga fere mpo namoni lokola vie mo namona na cordonnerie kiava express na bokasa wana wana mpe nafandaka kota bokasa wana nga aza fere nalekisaka nanga ere awa esika nanga chaque pokwa nayaka nanga kolekisa nanga ngonga naza bamakambo nanga nasalaka bamakambo nini naa na bamaison na nga place bakoma na debonoma place sielemuka eza bamaison na nga mosusu eza na yolo awa papi mayo bon kombo no nani sielemuka nga propriétaire ya bamaison wana sielemuka ngai nga kombo na sara naa nanga gentil naa nanga bien nga kombo na ngai nasiro oyebi ye nalobi soki deux fois mobimba so omoni kaka bacamion ezala bamercedes bakoma sielemuka ngai wana bien faut ozala simple na vie oui kolinga te ozala so nde sino te vraiment mpona na moni connaissance mpe ya yango bien nga afandi na congo losenga nef sur bokasa wana soki mpo oza na temps okoya otala ngai nazala na ngai wana na ndako naa na baleki na ngai bon so olingi omona ngai na biro na ngai awa extra bayeba te so otunika ngai na gérant na ngai wana 6 heures mpo nini mpo nini yango kaka oyo ozomona nini oyo ozomona nini yango vraimen omonia yo naluki yo nzona yo omona no awa na mama ebani nini yo awa yo moko eza place bato bayaka komela masanga poso na ye nga mona na mbongo nanga na ye nga pas possible ce n'est pas possible sara ebani nini bongo ebanda ndenge nini yango naa na mbongo nanga nakoya omela masanga te moi oyo ozomona yango te papa oula tianga à l'aise sara nazaki oboye te oyebele nga ndenge nini vraiment yo balani ndenge nini sara nabala yo te naza libre naa na ndako ya papa nanga na mama nanga naa na ndako na yo te sangaki nabimi nalaki yo te tonto loba na baseki sara nazoba na ozoba ngai eloko te osikoyo olingi naloba tonto na ngai naleki maza mobali lokola yo te kutu olati kilo te alati pantalon papa mais avant kose comparer fo mitala te olati culotte yo kutu olati pantalon pas possible non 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 mais tu vas femme na nga di obalanga famille na ngai eyebi yo boniko epango babinga te ah tianga l'aise babinga te bayebi yo papa na ngai ayebi yo yo na obalanga soki olobi nakoboxe yo excusez pardon na bino yango te de genre na ngai yango te ya femme na ngai aza femme na yo na bi aza femme na ngai boni kodi fanda na onie okota na makambo yo oyebi yo vanda femme na ngai naloba no te femme na yo ni lataka identité elasaki femme na yo boni kodi eza eka eza ozoloba na yo yo oyebi excusez eza esika komela masanga pardon soki osalela na boxe yo do na boxe bino mibale oboxe na yango naosimbisa yo osimbisa nga sara na bino telema na bino telema telema yo yaki ofanda mpona osala baproblème sara na bino ali telema tokokende te sikoyo okende te okende te okende te olingi sikoyo natangisa olingi sikoyo natangisa bamona nga olingi sikoyo natangisa ozoseka oyebi te natutaka oti atika ngai yo mpe mobali yo lelo lobi boye yo mpe mobali yo mpe mobali yo sia oyebi teke nalingaka mpo na mawa nga masanga nga masanga nini natemi boye nakoyota mwasi na yo simple chauffeur sia combien yo tutela tolo ya yo ya ya na yo te. Nzela na oke kutu na sendo kuna epa veve na koyebisa ye babotolo kombi wana. Base Kisasa. Base Na Kisasa regrette, nini? hein? Baza kobalaka ngai. Ce n'est pas Base possible, maman. Kinshasa. Non, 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 Tia. non, non. Ce n'est pas possible. Okuta moto afandi na yo amela mwa moko na ye oya kosala batubla Na pamba regrette, pamba. hein? Famille na ngai eyebi yo. Ke na yo. Koyaka mpe lisusu te oki ye naboyi yo. Nazalaka mpe d'ailleurs mwasi na yo te. Eh, ozoke kaka papa ozali chauffeur na ngai. Ozali chauffeur na ngai. Olinga owanga yango. Nayebi na yo. Naleki yo mpe kutu na molai ozomona te. Ata soni. Di. Eh, Ozo moto metela aleki na ngai. wana. Hein? Sarah. Tonton Keno. Sarah. Nandimi Eh, te. kasi yo wana pakei. Ya mpe moto azwi mwa homme d'affaires na ye eza nalandi ye kutu. Oh, basi Kisasa. Nalandi na mona kutu te to olandi nga na kopetisa yo. Ah, ekomi nde boye. Nakopetisa yo chauffeur. Malamu. Malamu mama. Ah, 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 non, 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 ce n'est pas possible. Tuna landi obe. Oh! Libala yango nde wane boye. Na regrette, hein. Bon appétit. Merci. Moni, mama Mado, mama Mado alambi kitoko hein? Hmm? Eh. Falon, soki osilisi classe hmm? Okokoma nani? Docteur. Docteur? Eh. Ba docteur basalaka nini? Bacuba tonga. Yo mpe okoyeba kocuba ntonga? Eh. Ah. Tanga classe okoma docteur. Hein? Tanga Eh. classe okoma docteur. Na yo mpe tikaka makambo na yo wana ya hein, hein, hein. Hmm? Soki batuni yo eh, soki batuni yo hein, il faut ou répondre malamu. Hein? Eza kaka ntango nyonso baza kotuna yo falone hein, kuja hein. Hein? Bien. Lelo mama Mado oyo ya mpembeni awa alambeli biso. Lobi yo okolamba. Ha? Nga na te classe. Ha? Tozonga classe lobi. Mais ntango okende classe ozongi olambi. Hmm? Eh. Yo mpe lobi okolamba. Okolambela ngai na noko. Mbote. Bon appétit. Eyo. Merci. Bokulaka za? Akendaki mosala. Nakozela ye. Problème? Ah te, problème vraiment grave te. Hein. Bon, ye mpe akendaki mosala. Abanda deja mosala. Abandi deja mosala. Eh, nayokaki ye, nayokaki ye. Abandi mosala. Soki abimi azongaka mingi na mpukwa. Eh, nga mpe na presse te, nakozela na ngai ata heure nyonso akoya. Zila ye. Nzambe asalisi bokulaka wana. Ah, moyen te tosambelaki tolali ba jeune ba prière ndeni biso tosali te mpo bokulaka bana Excusez, mosala. hein. Sukola maboko ma mutuja. Te naa na nzala te, nauti olia. Ah, ça va. Nauti olia na ngai. Ah, tosambeli mingi vraiment. Nzambe ayebi oyoka ba prière. Mwa mobali wana vraiment aza courageux, hein. Aza vraiment courageux. Yango Nzambe apambolaki kaka. Pe na mabondeli na biso na mwasi na ngai totiaki ye na Ata mabondeli. biso nyonso tosambela ye kaka. Biso nyonso tokoti na nani na prière na biso na kuna na mangembo kuna na bandal vraiment. Pasteur na biso do totie vraiment intention na biso vraiment epa Nzambe, Nzambe asali. Bongo mamu yo ofandi wapi? Nga pa na nga na zone ya Kinshasa na Congo le 59 na Bokasa wana. Na zone ya Kinshasa. Eh. Nautaka mosika mpenza. Shida ye hein? Mais ye on dirait olia bien te, aliaka boye. Ah, nga olia na Bonjour, Bosu. Eh, bonjour. Bonjour, Léa. Eh, Falon. Zunyi. Bokul ndeni ko. Yo, Sarah. Eh, bongo bosani nga kaka sikoyo. Osani. Ayo osali. Otala ngai. Ah, boyebaka mpe nga. Ah, bokuli oma ndenge olobaka. Eh. Bayambaka vraimen moninga bongo. Eh. Bokuli ozoyeba ye? Eh. Nayebi ye to. Oyebi ye te? Camarade ya fololo yo te. Oyo babetisaki nga donc soki omoni nga na babandage. Loba bien. Naza camarade ya fololo te. Toza nde quartier moko na fololo. Mama. Bango babetisaki ngai. Oyebi soki nayibaka Juka, juka, juka. Juka, telema, mamu, telema nanu. Nakopakola yo fufu oyo. Ako telema nanu. Opakolanga fufu. Oyo kosala nini pala mama? Te, na ye mpo na lisolo ya bie tosolola bobukisa motema. Mabe nyonso babongisaka. Mokili etamaka na mabe na malamu. Mabe nyonso babongisaka boku. Ete motema outi mosala olembi. Kota mikanda pima yaka tosolola. Nga mwana azala na kanda na yo boku. Bapetaka yo mona. Na problème yebisa ngai na ata okota mikanda te. Oyo bosali ngai boyebaki yango te. Kasi zwa kiti ya tofanda tosolola. Ngai na na kombi te. Nde otambola makolo. Bongo nde na na kombi. Nga na kamwa. Toza na problème yebisa ngai. Na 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 mosala na problème yebisa ngai problème. Naoyebisa kaka mpo yo nde obomela nzoto ofolo biso nyonso toka banzoto bamabala. Tika nanu biloko wana na ndako oya komsa tosilisa makambo oyo. Mamu, jibisa ngai eh. Mamu, bwalu eh, me apa ndi muluba udi mwe, ndi tete eh, ndi mwane. Tuko na problème. Oyebisa na problème, tika na mama chiluba, oyebisa na problème oyebi. Panda te. Pardon. Ya tokende. Eza ngo likambo ya kanda te. Oyebi ko boku baloba boye eh, masuwa ekufaka libongo etikala eh, biso toza basemeki no nga mpe kuna koba naza semeki no te mpo naa mpe ndeko ya fololo te eh, naza nanga mpe mwasi naa na mpe na nzoto ya libala ozomona bamakambo esaka so oya mosusu bafamille balingana bango te tobala banokinoki so endeni nga nakozala contre yo te oza ndeko nanga mobali eh, nani papa nayebi te oza mpe moluba te nga na moluba te loba likambo eli tika otuna bakolo wana Te po toza biso na biso. Yeba biso ekolo na ngai te. Camarade no fola biso ekolo na ngai te. Akokosa na ye mpe mpo fololo wana lokuta mingi. Loba na makambo. Okolima te donc nde nayeli awa naye kaka osengo pardon hein omoni kaka bamabe nyonso elekaki olimbisa ngai mpo tosambela mpe mingi mpo nde bana mosala biso nyonso tocontribue ozomona yango wana nayaki olimbisa ngai mabe nyonso elekaki ngai naza nanga pour rien hein bana bagarçon wana baadi wana donc adi wana kutu so otali ya bongi kutu na fololo te Bango basalaki ma makambo nyonso na babeta yo soki ndeni nga kutu naza kopekisa yo moyebi mais likambo vraimen nayeli mpo na signale yo kaka mpo na oke folo aye kuna azoyebisa nga o bolingi bosala soki mariage religieux nga na kamwe na butu te ayeke ayebisi nga ke toza mariage yango na butu to na moi ah, kasi mariage religieux esalamaka na butu te na ndenge ya kindoki eh? te na butu na bakomoni aza koimagine ndenge mosusu asumuta mokili te te ye maza sur abiki bosala mariage religieux nga na kamwe Fabi Folo yo vraiment osala mariage religieux tant que wana na zemi na libumu ya mutu mosusu na ndime pe kutu eke yo oyebi yango ti ndenge omoni nga na ye awa mpona signale yo kaka ana zemi ko ana zemi mpenza après sikoyo ngai tosala mariage 3 mois kasi nga na ye kofungolo mais tala na kati yo te sara mwana mwasi wana fololo ayaki mwasi nabalaki nga nayebi bobalana vraiment na baradio kutu elobama soki mwana mwasi oyo akomi kosouffrir boza mpona bino te Bozoyeba yango te. Mpo na nga? Eza mpo na bino? Eh, soki oloba boye donc nasali mabe mpo na ye koyebisa yo. Eza mpo na bino? Folo aza mokolo, folo aza mwana moke te. Est-ce que nga azomema folo na nsima mokongo na nga ke folo toki esala boye esala boye te? Aza komisalela makambo nde na ndenge na yango. Nalobaki mokili mobimba ekoloba kaka o ngai. Ngai te. Kopesa mibali boyebaki te? Nga napesa folo mobali. Ah! Oyo nyonso oye nango ko? Mobali bapesa yango moto. Na kati yo te. Bapesa mobali. Oyo nyonso oyebisi ngai nayoki. Mais nakabeli bino yango. Yebisa azala na zemi azala na zemi te. Na zemi na makambo ye nakabeli bino bokende. Ah, likambo nini? Bokilo eh, beau frère likambo nini? Oyebi eloko ayeli awa? Ndenge fololo yaka awa oyoki aza na zemi hmm. bayokani na baninga na ye na mama na ye eh, bayokani na mama na ye bakosela ye zemi. Mulela kutika nzala mundaka c'est vrai. Eh, Nzambe maman wani yango naye koyebisa bino te omoni lokola azala badomination moka ye bozwi omona bana babena kuna hmm. eh, lokola azala badomination na ye emsa koya odomine bino abondima ata mariage religieux na zemi ya motu mosusu eh, zemi ya adi adi yango kutu mpe akimi na ye atele ngai eko na buloji eko na buloji ule mutoto ule ashina bule eko na buloji ah. Mama, merci hein. Merci. Eh. Merci na information opesa ngai. Mais nayebi so obima kende. Nayebi so otelema kende ndenge namona yo awa te. Atelema. Pardon malembe. Na bino bima bima ndenge namona yo te. Wana aza mwasi nabalaki. Boyinisele banzela mabe azwi te mbo. Namemaki na makasi. Tuta ye nsuba. Babetile mpo moko oyebisa ngai bona sani alandi kombi te ako nabota na kombi. Kutu yo bon frère wani otiki ye soki ngai nalingaki natuta ye awa ngai to oyo ezalaki betise cipote betise bon frère makambo ya fololo ngai na bande koyebisa yo nini bwa fololo wana nayebisaka yo la fois passée nalobi bon frère wani fololo azalaki na jibaba azalaki na jibaba na nsutu na ye azalaki na jibaba mpe azalaki na jibuma na jibuma na jibaba isangani ikumi chintu chikwabo kutu ngai falon yaka oyebi mwasi ya noko ya kala wana fololo soki ngai nazaji to e, noko na yo azaji to umuni ye awa benga na ye uyuki soki abuyi kubima okei awa epai ya mama mado epai ya bakrisi benga mbwa na bango wana tindela ye nakuta ye awa to Bon frère te soki aye tika ngai mona ye nde na koloba na ye ngai mona ye nde na koloba na ye yo tala kobenga na ye te tika ngai mona ye nde na koloba so naza te Eh, bon frère wani hein? ngai nalingi anyata tuma jikolo na ye na luhangu na ngai to soki namoni awa nakobenga na ye soki pardon bon frère soki aye ngai mona ye nde na koloba na ye ko bon frère hein funa luka raison na ngai raison ya mushindu kai funa luka raison azalaki na, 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 na jibumu azwi zemi raison ya mushindu kai lisusu ata mwasi nabalaki nabalaki na mbongo nabalaki na mbongo soki funa luka raison nakobenga na ndenge wana te mais raison oyo kozwa deja azalaki na, na, na zemi ya, mu, ya mobali mosusu raison nyonso yango wana mais funa vérifier te okoverifie mushindu kai oyo aye awa azalaki monyenga na ye ayebisi yo fololo azalaki na nzemi mais raison nini si bango kaka bande koindisela nzela mabe kaka bacamarade ne oyo eza kaka bango bon soki akobenga ye te bofre tika ye nga molemi nde na koloba ngai soki aye wana kobenga na ye te pardon kobenga na ye te ou bien ojingi nga nazwa problème kobengana te yo za motema moto ndenge nini tika ye tika soki nga mona koloba na aya okomona likambo oyo nga na kosala bakokoma yango na journaux na, na radio koma Petit feu. Oh. Déjà. Ndenge nini? Bien. Kala. Enfin, kala oui, kala. Ndenge tante aza te. Bapase na matanga. Matanga? Ya nani? Masta vie moko boye basalaka na ye. Akufi? Mwasi na ye, mwasi na ye moto akufaki. Boza na bino bien? Toza bien. Mais ngai appel avis d'appel wana otindaki ezali mpona lelo te. Nga baye kotikela nga avis d'appel ya soki ya place omesani kofone wana soki nini olia ya crèche wana oyo so ya nani sule mwana ah, bape bayeli nga avis d'appel mpona jeudi passé. Ah bon, nazalaki na baton, hein, il fallait nakendeki baton. Makambo esimbaki te. Na ye bambongo ezalaki epai ya bato, nazwi kaka ndambo epa Simo, eti wana kanga foto. Kata te elia na merci, naolia te. Na ye il fallait sikoyo nakende Bandundu. Nake mpe bien mais na nzela mabulu eleki tellement que moyen na continue eza te. Mais vieux, yo mpe bavoyage yango hein? Yo voyage makambo otika otika okwesa makambo awa hein? Mais makambo yango eza yango grave te hein? Eza grave te, bon tosi tosololi na faux, eza na problème te. Wana atya na biloko na palais. Vieux, ndenge makambo oyo yango te epesaki nga sentiment te mpe na fololo ayawa asali dernier trouble awa. Ayaki awa? Akomaki awa. Nga alakisaki awa? Nga nayebi ayawa amenace pere awa, amenace ngai, amenace mere. Petit wana momi na wana ye awa ekomi ti na zemi vie ata yo moko toli nyonso bazopesa yo awa vraiment oyoka ata te ocomprendre te vie soki mokolo te vie eza sentiment te. Nga napesi yo toli awa, napesi yo toli ndenge nyonso leki akopesa ya na ye toli. Vie rien. Bapeti bapeti na ngo soki akiri ya sentiment elekela oyo po alemba. Bapesi yo toli idem. Natindi kutu dossier ti na Kingabwa. Epa bapeti oyo na fan club tifi wana pa Kingabwa. Bapesi yo toli rien. Ba masta no ebele bafandisi yo toli rien ozolandaka soki kombi soki kombi kombi wana mpe eza ya masta no wana te si nayoki yango ba voyage wana ozosala vie ozokima ozokima ngambo pete ya bato aza sikoyo na zemi. Nazokima te fioti faut comprendre nazokima te loyango nayaki nayaki batindaki nga mwa ndambo mbongo mbongo na poto epa pake batindaki la naokende sikoyo mbandaka. Ah! Bonjour. Adi yo wana. Tata mwasi. Boni. Malamu. Bonjour. Mama Bakundi. Mbaku bandele. Paquet tinenga la. Naokende sikoyo mbandaka. Te ba voyage wana yango te. Veko mokima wana eza fuite ya responsabilité. Nazokima te petit, nazokima nde te. Naluka la. Mais bima komi na zemi. Bima na famille wana. Kende ko se présenter zemi eza ya yo. Naokende ndenge wana te mpo naza na mbongo. Mpo na voyage naza na mbongo, soki nazwi mbongo nakei. Mais tala vie vie nde akuti yo. Eza sentiment te. Tata mwasi, bouti matanga? Nauti matanga. Bolalaki kuna? Okomona tokoya na ntongo okotuna lisusu oko tolala. Olalaki wapi? Matanga te. Natuni yo te. Balalaki wapi? Ngai papa. Te naotuna tata mwasi alobi bolalaki na matanga. Natangi nkumbu ya moto te. Natuni boye. Balalaki wapi? Na matanga. Yo olalaki wapi? Bolalaki na matanga te papa. Yo olalaki wapi? Enfin, na naye kaka kotala bino. Oya kotala biso na lopango oyo osumbaki, na lopango oyo mama na yo asumbaki, oto na lopango oyo tata na yo asumbaki. Fiati, Fiati, Papa, retour, retour. Nazoya. Eh, panda ndenge ofandeli, panda, panda. Boni yo yaka boye Tito, moto abunga boye ti amonani, okitisa motema te tata. Fioti kaka moto abungaki te. Oh. Panda wapi? Hadi. Oyo yo euh, oza kolilukilila oto oh, oza kolukulila tata mwasi na yo oto ngai eh, oto fioti. Lopango ya nani? Répondre. Ya yo papa. Lepondi. Nalobi ya yo. Ya ngai. Eh, lepondi ngai lisusu. Mwasi oyo ya nani? Ya yo. Natuni yo te. Yanga, owuti matanga malamu eh. Elele yango yango yo. Eh, mwasi oyo ya nani? Ya yo. Ah, mwasi na yo. Bon. Eh, Adi. Oyo yo oza kwende kolilukilila. Osendre. Mwasi wana yo osendre baya na ye awa. Lupangu wana sekeseke eza ya tata na yo. Eh. Ya tata, eza ya tata na yo. Ya tata mwasi na ye mpe ali na kati. Kasi boloba malembe te, aza penepene. Papa. Makambo oyo ngai nazali koloba na yo awa, obandaka koyoka ngai te. Kosanze basi, nayebaki yo lisolo ya pau, olingi koyoka te. Nalobi mwana keba pau ezali, obuyi. E sikoyo oke koluka rato mpo benda matiti nyonso ya kotia sarti na lopango ya ngai. Itombe. Boyibi ngai te. Papa, yaka nanu. Pardon papa. Papa, limbisa ngai. Pardon. Nalimbisa yo? Nakangi miso. En deux deux ou en deux trois? Mwana afuka. Okomi Tito. Nakangi misu e na molimo mosantu na ngai oyo nawuti na yango na matanga e ntango na e quand je ouvre mes yeux e je tati. Papa, na mabe nyonso nasalaki, limbisa ngai. Nalimbisa yo? Oh, ngai ye ngai. Okei te, nakolakisa yo ke ngai nazali nani lelo. Kukuta megra coupe yango susu coupe okoyeba ngai toute la merde de tubra nalobi yo portuguesu sandra mundra Balingaki babeta wana matanga oteki makasi. Embouchure du frère Zaïre. Qu'est-ce qu'il y a au fond de ta maison? Dis-moi, madame la tortue. Papa, baloba une faute avouée est à moitié pardonnée. Une faute avouée, c'est à moitié de pardon. Quelque, quelque chose de, de mettre de kundra. Ça t'a pris de tour. Munda. Pharaon, pharaon. Portugais wana. Inutile mpo na yo. Portugais. Inutile. Olobi nayebi te soki toko tokosala nini likambo yango ekwei Jackie eza soni na biso lelo soki mwana mobali wana ayoki problème oyo nayebi te malgré akoma mokanda akomaki mokanda alingi su fololo te mais akoki kozongisa makanisi nsima na ndenge nayebi motema ya bokulaka akoki kozongela mwasi na ye libala ya Jackie eza eloko asaka nango te Jacques na ngai tobalani ngai na yo nakanisi harmonie ezalaki na kati ya libala harmonie soki ezali te libala wana ekozala libala moko oyo bana bakoma oloba lokola ya balabala harmonie fo ezala épanouissement des conjoints yo oyeba nga nga nayeba yo bon lelo oyo eloko osali Jackie nayebi te soki satana nini akotelaki yo nayebi te. Yo Mathieu, nyonso wana ozolobaka on dirait nga moto natie fololo zemi mobali nanga likambo esi ekwei moto osala esuni soki aboti so mobali na ye bokulaka ndenge arécupere ye azwi ye kala mpe na bokoko na biso mwasi ata bapesaki yo mbongo ya libala soko nanu mobali azwaka mbongo ya libala te mobali akoki korécupere yo na mwana wana omona lokola ye na bokula mpe babota te bokula akoki adopte mpe mwana wana. Ozoloba kala na bokoko yo ozosepela nango kobanga wana ozosepela nango kala na bokoko ozosepela nango kosepela nango te mpo mwasi na mobali il faut bazalaka esika moko bango bazalaki na baproblème ya mosala sikoyo lelo mwasi atikalaki awa mobali azalaki mpa mosusu. Il faut toujours na libala kovivre ensemble d'une façon permanente okomona ke mwasi akei boye mobali akei boye bayebi ke ngai nayebi position na eza ndenge position na ngai eza ndenge nini libala ekokende malamu. Po ngai na yo tovanda ndenge nini? Tovanda ndenge wana mais bokulaka na fololo bavandi ndenge wana te. Fololo bato bakosaki ye nde ba camarades. Mais azangi fidélité respect de l'engagement maman. Respect de l'engagement il faut ezala libala. Il faut ko respecter engagement nini yo mwasi ozwa vis à vis na mobali na yo. Mobali o respecter engagement ozwa vis à vis na mwasi na yo. Hein? Nani kuna? Hein? Nani wana lisusu? Kasi kota te. Eh. Mama ngai. Yo lisusu awa? Bonjour. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Ça va? Problème yani? Eh. Nini? Bana na toyoka problème yango. Nayaki kaka mpo nayebisa bino. Nayaki kaka mpo nayebisa bino. Oye kotala, oye koluka camarade na yo. Camarade na yo banda lobi na alali awa te. Ya solo. Mama, biloko oyo bino bosali. Mama, ma fille, oza quand même mwana moke te oza mokolo. Problème oyo bino boluki. Likambi mosusu bozotambola na moninga nzela, bolakisa ye nzela malamu. Bokoka koconseiller moninga na bino. Papa, bon biso tosali nini? Bino bosali biso nani abimisaka fololo awa? Yo moto soki obimisa bimisa fololo te, tala lelo ndenge akomi. Mama nga kutu nayebi nanga likambo te. Soki nayebisi yo kutu ke fololo kutu moto aza obimisa nga ondima na yo kaka te. Boza ko mifunda funda awa nga biso bana ya boye bekiri beton omoni sikoyo. Sayo mama soki ezalaki ke Nzambe te kaka ndenge okoti awa j'allais te decomposer loboko epai lokolo epai liso epai po oyeba bokasi oyeba mabe oyo yo osali mama eh, nzambe alimbisa yo eloko bino bosali bozoyeba yango te ozoka bonuire mon te boti mwana na ngai na pasi eh, botiki folo na pasi na esanga Papa wana eza kaka demon moto amekaki ye nga mpe liso na ye ah, eza kaka mpo nde tomesani mpe nalingaka bino mingi bokoma kaka neti baparent na ngai Mais na ye olingaka biso awa mingi soki olingaka biso mingi nde obandaki kopekisa fololo banzela wana Nga aza kopekisa. yo kobimisa ye bokoma basula kwiti mikolo nyonso Folo aza mutu makasi mama soki nayebi biso ondima te nga combien de fois na conseille Folo napekisi ye ndenge nyonso nde camarade nyonso apekisaka moninga mais wana bino bomona te bomona kaka nalobi ngai nakati Likambo- mama yo oza obala okobala oza fiancé Eh, naobala na ngai ozobala na yo oyo basi batya misapi na quartier oya kozwa lisusu mobali oyo naobala na ngai mobali na ngai aza na ya quartier oyo tauta mosika azuta mosika sikoyo oza na esengo mpo kobala bo oza na esengo ya kobala bongo sikoyo mponi oza na esengo te moninga no abatela libala mpo sikoyo moninga no azwi problème très sérieux mais mpo ndenge aza wana aza mokumba oyo wana aza nango wana oyebi yango oyebi ti oyebi oyebi folo aza oyebi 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 yango nayebi yango kaka lobi yango oyebi yango lobi oyebi que c'est très dangereux yoka ndenge azokosa ayeba yo mpenza omoni camarade bozotambola esika moko na oyebisaka le mokumba ese ekomi monene ndenge wana mama nzambe so nayebi so bondima ngai oyeli nini awa soko likambo ya lisolo ya malonga te mama te papa so na ye a tala kaka nde tomesana bozaka neti baparent na nga mpo makambo nayoki lobi na nzela nga mpe kaka lobi nde nayoki ke faulu aza na zemi naye bokulaka ayebi ke faulu aza na zemi lobi tokutani kaka na nzela nayoki abi aoke porte bino plainte bazoya kutu kokanga bino awa nani bokulaka mobali ya fololo wana abi ake porte bino plainte basoda kutu baoya kokanga bino awa baobotola biloko nyonso baobotola na lopango mpo nde mwasi nakomi na zemi ya mobali mosusu ye abala fololo na mbongo ndeni bino botika fololo ake epa mobali mosusu azwa zemi nga mpe na kamwe nga mpe anga yebanaka te fololo aza na zemi yango mpe naye mpe nayebisa bino komisa boyebaka deja abi azokanisa bino nzambe mama na ngai mwana oyo en tout cas mwana oyo oza na lokuta lokola bokulaka mpenza na ndenge nini nayebeli bokulaka akangisa mwasi na ye to akangisa ngai abi azokanisa bino nzambe namoni bino bozosaka na ngai mama papa bona te oyeki awa telema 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 na kiti nanga ngai ngai akangisa ngai vraiment nzambe papa mama nazoloba koyaka lisusu awa te nayebi so koya lisusu awa te mwana mwasi atonda lokuta e yo mpenza ndenge omona bokulaka ndenge wana arrête Fais gaffe. Jonas azalaka mpe moto na desordre ata mokolo na livosolo na ye Eh! Bon anniversaire pour le papa Jolache Beke Bokadio akokisi mbwa jomi ya mitano te Bon anniversaire pour le papa Jolache akokokokisa mbula 50. Joyce! Joyce! Iyenga! Oye sili na bainvite na yo? Wana nini te sili? Esike sili leka Sulemani mpenza akoya? Nani? Sulemani. Oh, napesaki ye. Nakobongisa kiti oyo na ye mpenza. Bongisa kiti. Solia mwanga. Soleil mwanga. Azanga Ya ya kafiele tata wana. Papi mangoki. Oyo ya na nini? Atala wapi? Aokwi gâteau na anniversaire? Ngai nakuvanda awa. Ah, mokiti monene boye yo moko. Yo okuvandela kuna suti. Na est. Soleil moto akovanda. Awa soleil. Ngato oyo kotia awa na katikati. Oza koyoka? Yo soki omoni bayi yambaka bango bavanda. Oh! Mais na kochange bilamba sikoyo te. Ah, sikoyo okosanze te libanko wana okolata na Daniel. Nakomisi mbula tuku mitano. Esengo te, esengo te. Esengo. Uh! Jonathan azongi mwana moke bakosalela ye feti. Mbula mitano na tata Joase. Moto mokuse boye ana mbula mitano ebele. Mambote. Oh! Ozangaka te yo. Otiki matanga okomi na ba anniversaire ya bato. Mavite yo. Eh? Oyo eyi matanga te olataka sipele okodenda baba. Ah moto akosala eh, eh akoleka. Mama koleka te te zonga boye zonga. Mama nini yango eh? Nini? Okwaki invitation? Ntango nayebi makambo eza awa. Eh ya bana te. Ya bazeni fite oyo ya biso babange o mama. Eza nini yango? Mobali oyo na ngai akokisi mbula 50. Ah, Jolas. Ye tata mokolo bongo akokisi 15. Etali yo. Eh? Nga mpe nayeli na nga yango te mama, nga naye na nga makambo mosusu. Makambo nini yo okoyela yo mwana oyo nunusu nunusu nini nunusu? Kasi toyebani bongo soki nayoki likambo na bino ata na balabala nakoya oyebisa bino te. Moto oyebanaki na ye mama ajaka lisusu te te. Kasi ye Adi a camarade na ngai, bino baboti na ye boza kaka baboti na ngai te. Eh, olingi nini? Te eza nango likambo ya sika te mama eh. Fanda kaka tosolola calmement na ngai kutu ngai eza malamu soki papa pe azalaki. Abenga papa? Soki aza yaka po eza vraiment likambo ya grave vraiment. Oyeli tata te soki oyeli likambo nga moko natali vanda nga nako napesi yo 2 minutes mibale papa. Etali pe bino mibale. Eh yo vanda oko DJ awa mobali na nga akovanda. Nakoyoka. Nayaki kaka mpo nayebisa bino nalingaki ma papa azala vraiment mpo nautaki nanga na ville kuna place basalaka nga suki na salon sopic sikoyo ntango naoya boye na nzela nakutani na papa bafololo eh. Te nakutani papa fololo baobima kota cadastre wana lokola nga mpe nazwa ye na ndako na bango ntango nakomi awa namoni na bato nakomi mpa na bango wana nakuti na bato ya cadastre bazodesine lopango na bino badesine ti balabala ti nimero eh, kada kada bakosala nini papa ya folo akodesine lopango na ngai eyenga ngai na tata ya fololo likambo kasi yango nga mpe na ye oyebisa bino te na bato ya cadastre place batekaka bamapango babi oyo lopango na bino oyo leta ezwi yango longwa mwana oyo leta kwa nani Kasi leta azwi lopango bino mpo mwana bino atie mwana bango zemi. Ako na motema malamu na yo oyebisa bino soki ozogangela ngai. Mbula mitano ya koyoka e! Mbula mitano! Oh, nini yo nganga kabuyi? Ah, yaka we baby e! Oh, ibebi nini? Nunusu, bandela. C'est C'est nunusu. C'est ça qui ça c'est Ça que zulu. Eyenga ye nini? Te papa naye kaka mpo nayebisa bino eh. Namoni ye papa ya fololo kuna na ndako na bango na bato ya leta place batekaka bamapango kuna. Nzila, soki yo omoni tata na fololo na bato batekaka mapango, omoni baleki awa akumi cette parcelle n'est pas vendre. Te namoni ma ba dessine lopango na ba bana na bino vraiment na numero ba dessine lopango ba biye ba pesa ngo l'etat po mwana na bino adi atie fololo zemi nga ma pe na kamwe vraiment ngo moni nga na kimi mbangu na tiki bango baza kuna ata toke sikoyo okuta bango ba dessine ngo na ba biloko wana ba eh, biloko batongela ba ndako wana ba papier na minene ba dessine vraiment lopango na dona ndenge eza ba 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 milangi na mire na nzete oyo nzambe Nakosa bino. Ata akolapa ndai. Ya solo na makolo koko na nga nzambe ba dessine penza. Ba balobi bateka lopango oyo. Ba bapesa yango na leta sikoyo leta ezwa yango etia ba bureau awa. Na motif nini? Oyo eh fioti. Kasi papa bango akenda kofunda bino. Papa nani mwana oyo? Papa ba fololo. Abi o mwana bino atie mwana ye zemi. Eh. Mwana ye ya liboso ya mwasi. Aotika yango bongo te yango amemi yango ti na leta. Mela nanu swa, mela, mela swa, mela swa nanu kilisa mutima. Eh nalobi hein. Sikoyo tata wana azwi lupango, alobi lupango ekoma ya leta. Leta kamata lupango oyo. Akondima pe. Yenga vanda nanu natuna makambo ko. Apeka nga kanda mwana oyo. Eh, Mama. Bayina mwana moninga bongo mpe naa na mama. Mama. Tala mwana. Eh, tango omoni na cadastre wana. Cadastre. Na cadastre bakomi badesine nini lupango na ngai bapesa na leta. Na banzete oyo Mpo na likambo nini? Mpo na likambo na libende oyo kutu badesine. Wana ekomi lokujela. Te vanda. Kimia Mpo na likambo nini? Mama. Mpo na likambo nini? Bakokamata lupango oyo bapesa na leta. Mpo na likambo nini? Yo moto owutaki kuna. Babi adi ate fololo. Nani alobi nani? Lokola batie ye zimi, lupango moto etie ye zimi. Oto fioti, oto mwasi na nga moto atie ye zimi, bakamata lupango bapesa na leta. Oyibi oza kokwela yo sikoyo. Eh papa, ye aza mwasi ya bato ya libala, mwana bino atie zemi. Bon. Leta ifo ekanga bino. Na Merci. pesi bakanga bino babikisi bino baoteka kutu lopango. Na yo Kanga! Likambo ya lupango wana olobi yango mingi eh? Mwana, oyebi ke soko lelo bakamati eh, lupango na nga batie na cadastre eh? Bateka bapesa lita ezali yo yo meka kaka te lelo yo nanu omonanga te Nanu te tolo sejela. Yenga chaka. Akomona akokwa position. Chaka. Oriskite Okenda wapi mama? Yo moto ozalaki kotambola na mwana mwasi wana boyaka koluka adi awa. Eh ngai, papa yo somo yo somo na Kanga! Ebongo ezalaki nani? Yo somo elongi na nga na ye na pololo ah. Yo te moto obeti mpe obebisi vi na mwana mwasi wa ngai. Pololo yo. Eh mama ngai. Olatise pololo Eh, etula. Nazala lipasa mama. Nani lipasa? Yo te. Etula yo. Yo etula yo. Malembe Yo. Bosola malembe. Tikali oh oza na perse. Tika ya vanda. Lunga wana. Yo Panda wana, panda wana oloba oloba bien. Lunga wana. Eh, oyebi ndenge na kosala yo. Ngai atie na ngai. Kanga. Oyebi nani alataka eloko oyo? Ari. Boyo mwa mobali mama. Ari moto alataka biloko. Nalatili yo biloko oyo. Ozosaka na nga. Papa ekoki, papa ekoki. Papa ekoki. Malembe. Eko oh, Wakufa. Yaka yo. Oh! Telema, telema. Telema ka tokenda yo te. Akenda wapi? Lumba wana. Lekaka tokenda yo. Beau-frère, est-ce que mikolo oyo boza kokutana na Eh, Gila. Mikolo boza kokutana to na mama Dorothée na ndeko na ye wana oyo ya magasin type to boza kokutana to. Ngola te na ville te. Ngola kutena na ye te. Parce que il fallait na kende kopesa mbongo avance hein? Bo appareil. Beau-frère, na biso ti oyo nde nalingi yango Lipton. Ezalaki ti moko kitoko. Ezalaka kitoko. Yango eza na mindondo te koyoza na passoire banini. Soki ozwi kaka otie, opesi na tache. Ndondo nango. Ngai namelaka ti mosusu to à part oyo. Eh, ekoki? Papa olekisa te. Bongo yo oza kotia kaka ndambu boye. Nzela natila yo. Bon mpenza bazalaka te. Azwi pape moko boye ya grand car mpo nasomba mpo liboso nasalaki buzoba omoni ntango nakoki kosala liboso mwa moye bandeki komonana nango nayaki na idée ya ya kosomba eloko moko te okotisaka mbongo. Mais conseil nga nakopesa yo, oyo osumba grand car wana, soki ozwi mbongo osumba ndako. Te ndako ape. Sumba lohango. Ndako nasomba ape. Nini sala nazwi epave wana tokani deja na moto akotekela ngai eloko eza wana kaka pompe nango nde moto eza na complication. Mais problème eza te na kopesa ngo kaka epai ya type moko na victoire awa Kimbo Diesel asalaka bien na pompe d'injection asala yango très bien. Oui. Kota soki nazwi camion na peut-être okosauve biso. Lokola terrain eza nango nakoki kosala malamu malamu. Mbote na biso. Tatu, boni bino? Ah, ndenge oza komona biso. Mwa mikolo ofanda susu na ndako te. Wana ntango ezokontinue te papa nayoki soki akenda hôpital bapesi nga mpe ordonnance fai nasonga bakisi yango lelo so mpo nazonga na ba 15 heures awa. Otinda moto otinda moto otinda moto opesi moko mwa moto yango ali yango ya obenda biso baproblème yango nakofelika nga mona ye lokola mpe date ya mariage nano totie te tofixe date yango naye mpe nayeba mbala moko ataya tatu oseka nini akaka tawani Dada. Eh. Tata oseka nini na moi? Na moi oza esenga. Tawani. Date ya mariage. Ozoka bi ba invitation. Nasaka wana ba invitation kutu Tantine Claudine wana mama ya Saïda. Ye nde aza charge ya kota ba invitation azo tourner yango. Bokula. Bon frère. Nazwi epesa yo kata kata suki ya. Naza komona film. Na Lisbonne. Kaya bokula. Toke lobi comme ça bakata oko motu bando za forme libela. Mela, omema dite po nani? Oyo omema dite na salon wana te. Nga mesene na nga kokola suki ata nga. Non non, ça mariage na yo bakoma na kati ya salon te. Nazobela pardon papa komatela nga voiture na yo okwea. Nga nakendeke ba salon te. Mbongo nini nakofuta na salon? Bino toza na bakombi banini ezosala chaque fois bozokende na babare komela. Landa moto na kokatisa suki. Mpo nga nakobima no te. Moto obimaka ne katisa suki azala propre. Nga napesa deja commande ya ya ni ya veste kuna na chantier. Okosepeli te. Hein? Nayoki oza koloba mingi naza koya awa maternité. Awa, oza na maternité. Maternité ya nini? Naobela te. Kutu na hôpital kuna tatu de moto bato moto bazwa bafi baoya kuna bacouple kaka. Mona moninga azokota na mobali na mopanzi, mobali asimbi azokota. Nga nakomona malade kaka nga moko moto akosimba nga aza te. Noka kutu soni. Yango wana na awa bokulaka. Esangaka soni kaka. Baninga ba couple ba tika bango na hôpital nga kaka nga mosende to. Malade ebakisa lisusu. Beau frère. Namona oyo basalaki nga kaka mpo na famille. Basala mpo na nga papa, oza place ya kokende te. Basala mpo na ngai, Nzambe ngai. Mibali ebele ebele oza na bango awa. Oza kobela bamonani te. Donc ntango ya bisengo bango ntango ya pasi papa, yo nde omoni nga pasi, yo nde okolisi ngai. Ngai te. Ngai aza mopanzi na yo te. Oyebaki yango liboso te? Oyebaki yango liboso te? Siko tika mabozo bayisi eleka bokola mariage mosusu tika moke esalema mais moto te sina kabolo yo oloba banani hein nazobela to otikanga ta l'hôpital te papa. Oyo ekomi dérangement beau frère. Nakenda tika l'hôpital po nalingi mama papa mate. Nga sina koyeba invitation. Safa na ndako. Naza ko déjeuner aye ko déranger. Nasala boye finalement. Oyo batiki nazobela ezoganga makasi boye kokulaka nini boye soki oke couple toki hôpital somba mabe ezanga baninga okende babasi na bango ok toyena kotika na hôpital yango loba te soki nakotika na hôpital nakei na hôpital En tout cas, sincèrement, nasepeli mingi ndenge omemi tata na bana. Parce que couple elingaka, il faut normalement que nayebisaki awa bacouple kaka eyaka yango nayebisaki ye mpe fo otika ngai Po mbala nsima natuni, oh, ake mosala, mbala nsima natuni azali te. Non, zela ye. Esalaka mpasi. Makasi. Kitisa motema. Eza normal. Si, si, tension eza normal. Nasi nayebisaki yo déjà ezali ba malaise eyaka. C'est tout à fait normal. Natangi fiche na yo. Natali ba examen nyonso oyo esengamaki. Ba examen ezali bien. Mais malade yango ezosika te ndenge nini? Non, c'est tout à fait normal. Elobi kaka te que d'abord aza malade te. Aza malade te? Non, aza malade te. Ozo déranger oza malade, ozo déranger tout le temps na otiko na hôpital comment? Non, ba fièvre na yosala makasi eza malade te. Je vous en prie madame, eh, soki nalobi malade te pona nini? Parce que zemi ezali maladi te. Pasi ezali kosala ye, c'est tout à fait normal pona mwana mwasi. Natali ba donnees na ye. Ntango mbala liboso ayaki awa, tosolaki na ye, bon, nanu mpe abota te. C'est tout à fait normal. Nasengi ba examen, ba examen nyonso tosengi. Totali ba résultats, ezali très bien. Donc eza na zemi. C'est un syndrome gravidique moto ezali kosala ye. Docteur bongo na na esi apo ma malade mosusu ekomi kotala nga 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 elongi na nga eza elongi ya bato ya zemi. Non, madame, je vous en prie. Esi nga nayaki mambo nayaki nde ba fièvre otala soki fièvre ezomata mpo ya nini. Oyo mambo ya zemi. Madame, mais d'abord tosololaki na tuni yo ti suka. Depuis okomi boye obota nanu te. Lelo boza na mobali na yo. Ça serait quand même surprenant que lelo oza na zemi oyo osepela zemi te. Bongo nga naza na age ya kobota. Ah, mais madame. Mais soki eza zemi na koregrete mingi. Non, non, docteur, pardon. Je vous en prie. Je vous en prie. Azali mwasi na yo, n'est-ce pas? Aza mwasi na nga docteur, yoka na expliquer yo. Problème eza wana ko, aza mwasi na ngai, nabalaki na mbongo. Hein? Mais moment moko boye, oyebi ka ba difficulté ndenge eyaka na na batu. Nangi nazwaki congé technique na mosala. Bon, à partir ya congé technique wana epusaki nga ke naya kovanda epai na bango po nazwi congé technique, ba deloger nga place nakovanda. Possibilité ezalaki te. Bon, awa nazalaka na petite sœur na ngai. Abala pe, nakovanda epai petite sœur na ngai te. Zala mokuse po ba consultation eza mingi na ferme malade te. Mon akende kovanda epai na bango. Nazokamwa sikoyo ke ayebisa ngai oyo naza malade, naye kotika na hôpital. Oyo eza zemi, mais zemi wana eza ya ngai te. Non, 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 je vous en prie, je vous en Hein, prie. Fololo, zemi eza ya ngai Non, te. non, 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 non. Non, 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 mais bongo nayaki apo kotala nga makambo ya Je vous en prie. Non, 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 frère, là, non, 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 là, non, passe, je vous en prie. Ah, donc oyebaki Yebaki yango oza na zemi. Nde nazoba noki esili ngai na esili ozoka. Ndenge na mono epa na biso te. Na mono ata mokolo moko epa na biso te. Mais mokolaka yo obota te ozuka oadopte kaka mwana yango mabe eza. Naya kozwa mwana malchance na mwana. Nakokende ne wapi? Lokola nabota te donc nakobota te na vie na ngai. Soki nakobota te, faut nabokola te ba nièce na ngai na ba nini? Na ba neveu na ngai. Kende kozwa mwana mwana yebi place awuti te. Yo kasi nde nakomaka na hôpital nayebaki te. Nayebaki bien kozala na se. Mais na ngai nazwa confirmation ya médecin. Lokola nazwi yango nayebi so folo komeka na yo kutu kotia lokolo epai na biso te. Ozoyoka? Komeka soki omeki okozwa nga mabe. Bozotangisa mwana. Ah, Falon. Ozongi. Nga nga ndokono na lembi moyen te. Makambo na yo mwana hôpital. Heureusement nazalaki prudent, il fallait kaka kosala enquête. Po tala kaka ndenge Sarah oyebisa biso ke Foyola aza na zemi. Fallait nakoma nano hôpital. Nakoma na hôpital mpo nazwa raison na ngai. Malgré toyaki na problème na mwasi na ngai Fololo, mais ngai na papa na ye tala nde tozalaki. Papa alingaki ngai mingi, nakoloba te ke nakasi kaka ndenge wana. Adi aza wapi? Nayebi te, tuna nanu mama na ye ya tata mwasi ya mama ma tata mwasi hein tuna ye na Ato nabenga yo oyebi esika citation nali yo oyebi te ti. Normalement eh, alivandilaka juge wawa te alungwa eh. Avaza akenda. Papa, oyebi ke boyebi situation ya mwana na nga Fololo bien ndenge ayali sikoyo. Debanse nga kuna. Situation esali nini? Aza na zemi ya Adi. Mais mwana na bino azo kipe ata mwana na ngai te. Boyebi ba decision nini tata na ye azweli ye te. Papa na malembe bolakisa nga kaka esika ye azali. Nga na, na, naye na ba problème ya mobulu te, bolakisa nga kaka ye. Azwa kaka mwasi na ye bavanda. Soki akolinga ye te, abo, ti la mwana nga soki akiti, aboti, malamu aye kozongisela nga mwana na ngai. Po nayebi na ngai nde na, natelemi na ndako na ngai wana, Mathieu alobi nakende na mwana, nakokende na mwana wapi? Lokola azwi zemi na mwana na bino, bino bo supporter kaka zemi wana. Po namoni esika ngai nakotia fololo sikoyo te. Nazali awa vraiment papa, makanisi na ngai eza ya bomoto lisusu te. Nakomi nakomi kolobaloba ngai moko lokola moto ya liboma na nzela likolo ya mwana na ngai. Papa, nabondeli bino mingi, bolakisa ngai esika Adi azali. Meme so ngai moko mama ya fololo nakoyebisa ye akosupporte mwana mwana na ngai. Mwana ngai akoko akoko likambo te nakende otala kaka epai ya ndoba yango. Luka ye nanu. Naluka Nga luka nabenga ye na ti ye. epa ba camarade na ye ba Moza oyo ya Jekofi ba nini. Mais nga nayoka a voyagea, Adi aza lisusu awa te, a voyagea, nalanda ye mbangu awa abima, akenda. Likambo te papa mais somo omoneli nga ata boyoki sango esika ayali ata mama yo okoki koya koyebisa nga na mayele nde biso ba mama mibale toyali awa na makambo eh mama otika nga boye te. Na nga pe nakokende kotala epai ya moninga na ye wana. Otikala malamu. Merci mama okende malamu kasi bo conseillaka bana hein baza kosala buzoba vraiment kotia bino ba mama babuti na dealer hein oza komona. Adi azalaka kimia na moninga ne oyo balozia lelo Adi akoma mitelenga soki yo pe obenganaka Adi te Djola se nde solution tokwit hein. Oza koyiba ngai te. Djola kende osala makambo. Biso awa pe toza mwa malamu. Euh, tatu. Mwasi na abimi yango mwa moke azo. Mama. Ah. Soki ye ayaki awa mpo na discours, ngai nayaki awa mpo na discours to. Biso toyaki awa mpo na makambo oyo toyebi awa. Ah, awa eza ndako na bino te papa. Mpo namoni ye aza kokende na ba discours milayi milayi. Biso jikambo toye awa jikambo ya mwana na bino Fololo. Oyo mwasi na bino. Toye awa bwa jikambo ya mwana na bino Fololo. Nalobi boye, jibala ya Fololo na Bukulaka ezali lisusu to. Toye buzungisela biso mbongo ya jibala na biloko nyonso ya bokulaka etikalaka epai na bino, bilamba, biloko ya ndako nyonso tokende na yango. Makambo biso toyeli awa yango wana. Je dis et je vous remercie. Osilisi? Ah. Mais papa nayebi te wana ezali euh, ndenge yo obongisaki mpo okota zamba mpo oboma nyama oyo oyebi mpe nkombo te. Nakanisi moto nyonso amibongisaka te, bongo yo okoya kaka boye euh, opesi ata mokanda te, otindi ata message te, te tozela mpo na makambo etali libala. Mpo makambo oyo ya libala ya Fololo na papa ndenge aza wana eza likambo moke te. Baza bato bakutani na balabala te, bafandi na bango tovanda ndenge ezalaka tout ça mais basali libala. Libala wana bato nyonso bayebi, quartier mobimba, l'etat ayebi libala na bango. Bon, tozwa yango eloko, nayebi te ndenge nini yo oza kozwela yango hein. Tozwa yango eloko ya kosakana te. Eza libala papa. Nayebi, nayebi, excuse, pardon papa, kokata maloba te. Namoni wana boza pe, maloba, boza famille te. Oza semeki ya boza semeki semeki. Mais nakosenga soki bolingi problème ya mbongo ya libala folo. Nayebi te libala yango mokanda bosi botindaki ke libala bolingi so fololo te. Eyo. Pona bizaleli. Namoni bango na kanisi baye kozwa mwasi na bango. Yango wana mais lokola ekomi makambo ya mbongo ya libala bopesa nga temps. Mais nga naza d'accord te pona libala wana ekufa mais Ndenge bino bolingi libala wana ekufa bon nayebi te na ba raison oyo bino boyebeli mais soki mpo na ngai nayebi te bopesa nga temps na reflechir bokende mpe bokanisa bongo soki tokokutana lisusu tosala problème ya mbongo ya libala. Tatu wanyi soki olobi ozali d'accord to bua libala wana ekufa Okokamwisa ngai ndenge bino boza wana boyebi to ke fololo azali na nzemi ya mobali mosusu. Soki tatu yo oyebi to mamu ayebi. C'est ça. Sikoyo biso tokondima likambo ya mushindu wana? Bon, excusez. Papa moni nayebi te hein, ndenge beau frère alobi wana Enfin, yaki nde presse. Ah? Bofu yaki presse akoloba nga te. Oyo baza ba bokilo. Soki tokomi kuna quand même faut toyeba nde tokoloba na bango. Eh, omoni fololo aza mwasi na nga nabalaki na mbongo. Na ngai fololo mingi. Malgré ba compte te esalamaki mpo na makambo misala ndenge avandaki na ye na ba desordre elekaki wana kipai na ngai yango te. Ti nde nazwaki mosala wana nakoya ko decevoir yo te. Tala kaka nini osalaki mpo na ngai. Nalongwe mosala bo ba deloger ngai na ndako ovandisi ngai awa tututu. Na ndenge amour disons affection ozalaki na yango epa na ngai nakoki ko decevoir yo te. Malgre Fololo asalaki ba betises ne wana. Nde nazongaki mosala na ngai na recuperer mwasi na ngai. Ngai naboyaki Fololo te. Nanga récupérer. Tuye awa bwa divorce. Divorce babongisaka to divorce babebisaka babongisaka divorce to. Tika na sona na papa. Oyo aza papa te. Nayebi te ndenge yo ozomemela yango mpo divorce moko mpe basala feti na tomoni yango te papa. Yango wana. Hein? Divorce mpe bakobenga bato te mpo tosala feti ya feti ya divorce hein? Basala feti ya mariage. Tika kolo mwasi mpo ntango bakutanaki bango mibale papa ozalaki te ngai nazalaki te. Tango ezo bimisa mindondo boye epai bazo tambola nga nayebi te et tobota bana tobota mitema na bango te mais papa excuse nga naza moto ya kotia makelele te na makambo po naza conscient na acte oyo esalemi nga naza conscient je suis quand meme un, un chef d'une grande famille nakoki koloba n'importe quoi te nakosala n'importe quoi te mais nazo ko comprendre nini qu'est-ce que na nini nakoki kosala mpona mwana na ngai mais komema yango mobulu te likambo esukaka na mobulu te esukaka na kobongisa Botuchi ye, botuchi ngai, bomoni yango malamu. Enfin, n'importe quoi. Nabongisa, biso tobongisa. Papa olobi nini? Eh, yango na oloba te. Bozoka boza confusion totale hein. Te, po beau frère nde nayebisaki biso tokomi pa papa quand même faut toloba aza mokolo faut toloba na ndenge moko esengeli po to faire comprendre papa. Mais ye nde aza omoni akanda mingi hein. Yango wana aza ko. Mais kanda ebongisaka te. Loba po nga pe nazobima. Okuti nga wana après nazobima. Naza na makambo ya kosala. Hein? Nazobima. Yango wana nde kaka nalobi ke non nalingaki mwasi na nga mingi. Toyebi yango bien. Nakoki kolimbisa ye na makambo mosusu asalaki ngai. Mais ti ekomi ti na point oyo ke aza na sainte. Hein? Et puis sainte ya mutu mosusu. Confirme yango. Confirme. Deux fois ayaki na ndako, première fois ayaki napesaki mbongo ya traitement, ayebisaki nga aza malade. Bon deuxième fois ye abinaki na otiki na hôpital. Croyaki azalaka na malaria ndenge ayebisaki nga aza malaria. Tokomi na hôpital, or eyaki malaria te, eyaki nde sainte ya 3 mois et demi. Bo papa na place wana nasala nini? Bambongo no pesa epai na biso kala pe na bokoko baza kozwa ata mwasi aza na zemi okozwa mwasi na yo azaka pe mwana na yo kaka te. Ah mama na coutume na biso eza ndenge wana te yango nalobi ko pona disons natungisa bino te pona mbongo ya libala boza na ntina moko te etikala nango kaka po tosi tokomi famille te elingi oloba te ke loso tokabwani na fololo ngai na bino tokabwani Mbongo ya libala etikala, ba biloko tout azwaki etikala nango kaka point moko eza te. Semeki wani tutika mbongo ya jibala mushindu kayi? Ya fololo abuteli biso muana biso tutika mbongo ya jibala? Mutu mutu asalaka mbongo, mbongo esalaka mutu te. Merci beau frère, mbongo esalaka mutu te, mutu nde mutu asalaka mbongo. Ça va merci. Merci. Au revoir. Etali yo te, yo oyebaki kama ngai na ndeko na yo te. Aza lisusu awa te. Ah. Oyebaki bien ndeko na yo aza escroc, pona otikali ngai nalinga na ndeko na yo. Escroquerie na ye etali nga. Eta oyo etali yo te, oyebaki nakokango na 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 na. Nga so osimbi nga na opanza yo. Nayebi so ndeko. Opanza na opanza, nakona besoin kokufa, nde naza na tina baye mokili. Obaye mokili, boso obaye na nzoto na nga. Bon nazo yebiso verite hein ndenge eza wana vie adi aza lisusu awa te asi a voyage nasi nayebi yango a voyage eh, si a voyage ah, kasi eh, akoya te akoya te akoya lisusu te akoya ko ayebi nde atikaki nga akoya zela avant akende apesaki nga lettre apesaki nga enveloppe ezali na deux lettres moko ya nga moko ya yo eloko moko mpe na abombelo wana nazomona te ma kamata ya yo yango oyo yango wana tanga oyeba makambo eza na kati si akenda na ye bandaka nazoye biso tika nga nakenda na banzela nanga mosusu komplike nga stage pa eh, yango wana tanga tikala eh, fiti fiti Limbisa ngai mwana na ngai. Non, mets-toi debout. Non, non, non. Naza nzambe te ofukama mpo na nga boye. Hein, Jackie? Nasalaki yo mabe mobali na ngai nandimi. Telema. Nandimi ba tort na ngai. Telema ofanda, telema ofanda. Kofukama na nga boye on dirait ozosala tubela. Naza pesa yango te. Hein? Nayebi ezotungisa yo mingi. Nayebi ezotungisa yo. Nazoyebaka ezotungisa yo, Jackie. Eloko oyo euti koleka na kati ya famille na ngai oyo Jackie, mpe ezo continuer koleka na ngai si ntango nazoloba ntango nyonso oza komona ngai ondire moto moko ntango nazolanda mpena likambo oyo ondire moto ya liboma. Olobi yango bien que oyebi te makambo esalemi na bana na yo bango mibale makambo mpe soki makambo esalemi na bana bo Jackie mpo yo mama oza likunzi ya famille yo mama. Okolisi bana wana na plan ya Nzambe te ozokolisa bana wana. Nakanisi lelo soki na kati ya ndako na biso yo pene olandaki mingi oyo ngai nazosala oyo nazoloba na yo. Tokende prière Jacques. Tokende kosambela. Tosambelaka en couple et tosambelaka en famille. Nakanisi Satana akoki kolongwa epai awuti te mpo aya kokota na kati ya libota na ngai asala oyo akoki kosala. Biso mibale to bakolo na kati ya ndako. Lelo yo soki ozosambela mingi, ngai nakosambela te, epai na ngai ezali porte d'entrée. Entrée ekozala vraiment facile ya Satan. Bonsoir papa. Eddie. Mama. Mama. Nini? Mwana kutani na feti na nzela lekedi. Pesinga lettre ya pesa ye te. Kasi olingaki boye te. D'ailleurs, nalingi koyoka lisusu makambo ya ndenge wana te. Nayebi so na buzoba na yo okenda kozwa bazemi na yo epa na nga te. Longwa, longwa, bima noki, bima. Kende esika moko mobali na kouta ezi. Eh, di, eh, yo. Yo, leka, leka, leka. Leka wa. Ne oza kobima mpe naza kolobaloba oluka oza kondima nga. Di. Yo onamoni lokola olingi osaka na ngai na kati ya ndako awa. Sikoyo ozoloba nini? Okutani na leki ya soki nani wana na nzela ayebisi yo ke mokumba na oza nango wana eza ya abi te. Ah Nzambe. Omoni biloko bino bozosala. Bokoprofite ndenge bato ya pembeni balobaka papa wana kasi ye asambelaka mpo nini azotomboka tomboka. Di ata mwana Nzambe Yezu Kristo na kati ya ndako Nzambe akutaki ba commerçant bazoteka biloko paku biloko bazosala mombongo na kati ya eglise. Alobaki te ke mpo naza Nzambe nayokeli bino mawa boteka eh, boteka pardon nalimbisi bino boteka bongo soki bosisi koteka bozwi ba benefice boke non il les avait chassés abetaki bango fimbu mpo nini wana ezali ndako ya lokumu ya tata na ye ale tu sors libela va libela libela Bado bibi bana tongo mama na ke zando asombi biloko aye nango yo oye kaka po otya na mbanzi okomi kotomboka. Bongo sikoyo tolingai tokende zando biso nyonso ndako mama tokende zando. Mais eza mpo anniversaire mama na yo. Mpo anniversaire mama na ba camarade na nga mutu bakoya. Oyo nga nauti oyoka kuna mpo oyo ozalaki. Eh kasi eza mpo na esengo na yo moko te etali nga. Oh. Nayebi kutu eloko kutu nafandelaki ata faki na bakoya ekoma bazwi biloko moke bazwi biloko moke. Kasi papa moto apesa ye mbongo bakolia na nko. Kaka ye moko. Nga nakolinga bongo te. Ye azalaka soki amoni nga nde akomi malade. Mama na moto akomi mopita bazongisi ba mayi awa. Mama e. Eh, mama. Bonjour, bonjour. Bonjour. Boyamba wana esengo te boye mpo ya nini? Kasi moto na moto akotungisa nga olobisa nga papa. Otungisa wapi yango? Oh, ye akamati fete anniversaire na asombisi yango ngai. Course kaka boye. Yoka pete esoni. Tuba bambanzi oyo akamundele ekomi likambo nene. Bon bambanzi ezo tuba tuba wana sali. Lobaka ne mpe malembe ata ya na ngai nakolinga toloba ne mabe esika ngai nazali. Mabongo biso ba invité biso te. Yo bangaka Nzambe te baninga bayebi Nzambe yo kaka mutu makasi mutu makasi. Nasali programme. Ntango okaboli ba invitation opesaki nga. Sikoyo osala nde mosala. Yo kaka nde olingi te toya po olinga olia yo. Naomona nini yango? Yeba Nzambe mwana. Bon nasambelaka te, nasambelaka. Yo nde osambela. Kaka okota makambo ya bato. Oloba mama libo mpo ya nini? Okana ye. Alongwa kuna. Yo ozalaki mpoli. Ye na soki atiki ndako nana ye kaka aya kota makambo ya bato. Kotiaka commentaire makambo ya bato. Yango yo mpo okomi kaka kotambola tambola boye. Eh! Nati kotenga te mobema ngai naza nango awa. Naza kosuka nde omoni nga. Yo mpenza. Lelo nazalaki na parfumerie pa mama ya Sephora. Mama nayoki kuna mpo na fantôme na ngai. Fantôme no nde na mama. Bongo nde nazoya awa. Adi nakutani na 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 Fioti. Adi atindeli nga lettre moko Sarah. Ah mon Dieu. Oh. Oyo moto obanda lisolo no bien sikoyo okomolela su. abandonné mon Dieu. Eh. Moya koyebi biso boye na monoko eza te moko otanga yango. Oyo sikoyo ozolela nini yango? Yo mpo balokwa kizengi ya ndima te. Ate esalaka boye mpo na nini? Kasi nyonso kaka faute na yo moko. Ate biso mi azo reconnaître yango te na me débrouiller na ndenge na ngai. Soki azo reconnaître yango te mpo eza na bapapa mibale. Papa mibale na nani lisusu? Bongo bokulaka te mobali. Bana bokulaka 10 ans nazwi zemi te kaka tokabwani nde nakozwa zemi. Zemi eza ya di te, esako bisa mpe mpo na nini? Eloko nini eprouve ke eza ya di? Nzambe nata moko force epesi nga malili po zemi oyo ya yo oza na yango eza ya ngai te. Luka mokolo na yango soki ekotaki na balabala kende Nake tika yango na balabala epa nani? Po zemi soki esikomi bapapa mibale bapointe ekomi zemi ya leta na zone. Nzambe ayebaki Adi aza farceur, pourquoi atikaki ngai napesa Bongo Nzambe motema moto na amemaki epa ngai? Adi. Ah mon Dieu! Oh, telema tika na kolela mwasi oza bikoteli. Sara babengani ngai na ndako. Papa bengani ngai lobi nazala sukula te. Ah, folo tika papa mina bengani. Papa bengani ngai na susi ya di na susi ya papa na ngai. Papa mno moto asambelaka kotika o te. Awasaka lukelaka place na bano Eh, vanga nini? Nga lukela place nga na bala nazalaka na ndako. Espoir na ngai etikali kaka yo. Bongo nasomba yoki note espoir na nga mwana lokola yo naza mwana. Eh, nga mpe baliesa nga balatisa nga naza epa papa na nga na mama na ngai. Mama aza na ye Eh, yaka mama azobuta ba logique bongo ndima hotel. Sara, pardon, nani apesa Eh, tika wana ozobikela nga makambo kuna. Eh, longolaka. Ah, mama ye mpe nolinga okota makambo ya bato eh. Ah. Nalingi te bavantine. Oh, na bamaladi no oya wapi? Nalingi te, Oya wapi? nalingi te. Bavantine yo ma Wana matanga tension pamba. Allez, terminé. Yo oyebi koluka moto aolela oyebi so ye nini? Yeba na kopesa conseil na moninga omoni ba conséquences. Bongo asali nini? Yo oyebi makambo yango. Calme. Longolaka zemi yango yo pe te. Mama nanyoka mwana olongola na ngango te. Bosiko nga na osala nini? Nga na David mpe toboyana. Nakoma na na mobali mosusu papa Dik. Eh, nga na nga na David toboyana, nga na omonela Adi wapi? Ata na poko omikosola na malamu malamu na mama. Eh, mama wapi yango na osola? Nga moni nga na yoka na. Sara na eza okete Sara ata yo moko Kasi na keka na okende zone, wapi. nga na biso okei na zone. Kasi yo noti na wana linga na balukela moninga. Nzambe na ngai nazoa ndenge nini ngai ngai ngai.